Yesu alingaka boye. Hey, Nkolo Yesu papa, kuna na lola ya mama bina. Mesdames, Messieurs fidèles de La Foi TV, bonjour et bienvenue dans votre émission De la Foi Musique. De la Foi Musique, une émission qui reçoit pour vous les artistes musiciens des gospels de notre pays, les hommes de Dieu. Et aujourd'hui, nous avons cette joie, ce plaisir de recevoir pour vous un grand homme de Dieu. Il est donc parmi les pionniers de la musique chrétienne dans notre pays. Lui, c'est l'homme de 46 ans de carrière musicale. Il est donc l'évangéliste Denis Ngonde qui est à nos côtés. Je reçois sur ces plateaux. Comprenez, on est donc à l'échangeur de l'Unité. Il est à mes côtés. Bonjour papa. Shalom, shalom papa Rabbi, que mon Dieu te bénisse. Merci Amen. pour cette grâce, pour cette opportunité que vous me donnez. Laisse que cette chaîne soit bénie et surtout le vision de cette chaîne, Papa Mayal. Merci beaucoup, l'homme de Dieu. Merci, Papa Denis Ngonde. C'est une bénédiction pour nous. Gloire à Et Dieu. vous êtes une bénédiction vraiment pour la RDC, pour tous les enfants de Dieu, pour le monde entier. Et moi, j'ai cette occasion et cette chance, je dis encore cette grâce de recevoir Papa Denis Ngonde sur ces plateaux, je dirais sur notre chaîne de la Foi TV. Nous allons nous entretenir pendant quelques minutes. On va parler de son parcours musical. Nous allons donc parler de son carrière. Il a totalisé 46 ans. Et 46 ans, ça s'est fait parce que nous serons ici, ce 8 décembre, à l'échangeur de l'unité pour célébrer avec Papa Denis Ngonde pour ses 46 ans de carrière. Papa Denis Ngonde, 46 ans, c'est facilité. Non, eza facilité. Soki okangami na Nzambe te, soki omipesi mpa ya Nzambe te, soki otalela Nzambe te, okoka te okokisa 46 ans. Ma yana ba ete toza elembo ya ngolu na Nzambe. Nous allons fêter cette grâce là qui nous a accompagnés pendant ces 46 années. Ok. Et là, ça, moi bien, bon, biso toalaki, nayebi te so nabotamaki déjà. Vraiment, oyebi kobotamaki nanu te, bolingo osala semblant. Natano, nayebi te so na mibotamaki déjà, fa tuna mama na biso. Ah là là. Et 46 ans, c'est-à-dire c'était dans quelle année? 78. 78. Ah, Vous 78. étiez trop jeune avec votre guitare. J'avais 17 ans. Waouh. Ouais, j'avais 17 ans. 17 ans Un déjà, mineur. ozoyembela Nkolo. Ouais. Obandi déjà kosalela Nzambe. Wana na église na biso ya Lisala? Non, église ya mission ya Itaga. Ya Itaga. Ah, na 17 ans déjà, na tokende babolobo na Bandundu ntango wana, tokende babanzangu, bamatadi, baboma, tokende ba Kisantu, to voyager partout elongo na Nzambe. Papa Denis Ngonde, série wana 78, série wana musique chrétienne ezali na vogue te, naloba ezalaki te. Ezalaki presque pas, ezalaki misiki moko ezali na ghetto. Ya. Soki esika musique chrétienne obeta, esika na matanga eza. Matanga, soki te bachoral, banini na baeglise mpe na bamatanga kaka. Voilà. Bongo. Mais yo, en tant que jeune garçon moko boye, naloba petit moko boye, tala nazwi occasion abenga papa petit. Ya te. Petit Papa moko ya ntango wana 17 ans. Vraiment. Ok. Make na obotamaki te. Ah. Osepeli na yo okota obeta musique chrétienne? Pour Bon. l'époque, je sais, tozali na bazaiko, tozali na ba Vive la musique. Vive la musique. Balipwa lipwa. Balipwa lipwa, ba Ok, Bela Jazz. Bela, OK Jazz, Afrisa, tout ça. Mais sikoyo yo oponi na yo musique chrétienne. Musique Nini chrétienne. Emotivaki yo? Nini pendant que âge des ozali na yo, ozali ya baviva, ya baorchestre oyo ya musique ya divertissement? D'abord, à part musique, ntango wana passion na ngai ezalaki mpe karaté. Nakosala karaté, nakomaki ti ceinture verte, et c'est le karaté et les études qui me prenaient tout mon temps. Et kino ntango lokwa naza mwana, nakola na église mekodime, baligue na jeunesse, nakoya, mais na cité naokende nanga osala karaté. Kino ntango ekomi na année 78, naozwa engagement akota chorale, natiki na bimo, naosala karaté, na bundela nanga mpe te. À quoi ça me servait? Naotika nanga, je me suis engagé nasalela Nzambe. Et je me souviens, c'est aussi mon père, mon devin père, qui était attaché à Dieu, qui était attaché à cette église là où esika nazwa baptême, esi nazwa bénédiction, nazangi bébé, esika mpe bango papa nanga, mama nanga babalanaki. Et mon père continue à fréquenter l'église. Alors le Dieu de mon père a fait que nga mpe nakangama na Nzambe. Et chorale oyo nakotaki na chorale Écho du Ciel, tellement bakoyemba bien, je me suis dit non, naservi Nzambe, yango nakotaki kaka ndenge wana. Wow. Trop jeune, vous avez commencé. Et c'est vrai, na yamba dernière émission tosolola makambo ya parcours na yo, obi ezalaki oye na guitare na yo, ozobeta, ozoyemba na église. C'était de rares personnes oyo bazalaki kosala wana na église wana, système ya griot nde biso toloba. Vraiment, ouais. Mais sikoyo bandima wana église obeta yango, ezalaki mpe jete. Et puis ntango nayaki mpo okende obete, faut obondela, obondela bango mpo obete. Je me souviens de l'un de nos pasteurs, pasteur Masele, gloire à Dieu, mama Masele aza na Gombe, Nzambe apambola. Bongo naloba ete eyaki difficile. Notre pasteur me disait, l'un de nos pasteurs me disait, pasteur Masele, que papa Denis, omoni, oza na talent, oza na don, kendaka, ata babengi yo te, kende. So babengi koexige eloko te, kende, osala mosala kino mokolo moko ezali bato bacomprendre appel na yo, bato bacomprendre don na yo. Et c'est comme ça j'ai évolué. Esalaki ntango nakobimisa album, banzembo na ngai eyebanaki kutu avant nasala baalbum. Nakomi na Kinshasa, na Barumbu, na Lingwala, na quelques groupes de prière, nakobeta na baministère, eyebanaki déjà. Na Kasavubu, Ngiringiri aussi eyebanaki. Alors esalaki ntango nakobimisa album, bato mpe basomba boye te. Nazoki baalbum, naopesa bato, nazwi 50 net 50 cassette, natiki na église oyo, 50 na église oyo. So bapesaka mbongo ya 20, likambo te. So bapesaka mbongo ya 30 ka petit à petit, likambo te. Esalaki évangile ekende, parce que c'est un frère, le frère Guilandou, qui m'avait aidé, un bien-aimé et qui est aussi membre de mon ministère jusqu'à aujourd'hui, akacharge finance, abala kutu mokambo ya majorité na nga, mama Keva, que je salue. Elle est maintenant à Paris. Nzambe apambola, bon séjour, Nzambe abatelo mama Keva. Donc Nzambe asimbi motema na ye, apesi nga mbongo, nakota studio, nakoti maki, nakoti retraite nde nakomisa album. Apesi nga mbongo, nase bacassette, nakotikatika ngo baeglise e oyo bakozwa. So bayoki mabombe ba Nzambe eza kuna, baoblige bapesaka mbongo, bakofuta petit à petit, ti malembe malembe, et c'était parti. Et je me souviens, ozala mpe okotika bacassette na maison d'édition ya Victoire, otiki ta mosusu deux paquet to mosusu paquet moko, ta mosusu bape omoni mona ke bacassette na étalage, bateki mbongo. Faut beta tour, batour ebele mpo na okende na vélo, batour ebele ya des fois aussi na okende makolo. Mais ntango déjà nkombo ekomi oyebana, mais bamituka toza nango lelo, lobi tolingi nango te. Donc on a souffert na ministère oyo mpona kosala bacassette, tozala bafoto. Ntango bokanga photo, c'était pas donné à n'importe qui. Studio photo, okangi photo, biso tokokende studio photo, okangi photo, soki bafoto wana, ifo gumba gumba ngo, otiango na cassette. Faut multiplier nombre de photos, nombre de cassettes. Nombre de cassettes ezalaki facilité. Manzaka na ngai na bamajorité na nga, Nzambe apambola nga bana esika bazali, Nzambe apambola bango. Donc ezalaki tovanda ta toute la nuit, bana bato baye, tovanda toute la nuit na salon, tosalasala mpo ete na ntongo na déposé ba maison d'édition. Donc Nzambe apambola bandeko nyonso bacontribue na carrière musicale na nga, entre autres bamajorité na nga, bandeko José Kwansambu, bapapa Tomati Swaka, bapasera Nzomi na bandeko nyonso, mama Germaine, Nzambe apambola yo, mama Germaine Kwakasa, Nzambe apambola bino na oyo baza na Ngola kuna. Nzambe na nga apambola bino mpo na contribution na bino na nini, po tosame na ndako. Naze koye na ntongo, okuti nga luka papa Denis aza na prière, soki ko 12 heures ana prière, o 15 heures aza na otuna papa Denis esa papa oyo azwa ntango bino baretraite mpe ntango nyonso. Donc Nzambe a forgé mpenza biso lokomo na lokomo. C'était pas facile, notre début. Merci beaucoup, l'homme de Dieu et l'homme de 46 ans de carrière. Nous allons célébrer cela ici à l'Échangeur. C'est 8 décembre, mesdames, messieurs. Ne ratez pas ces programmes. Venez très nombreux soutenir cet homme de Dieu par rapport à œuvre asala, par rapport à la carrière na ye et ba prière, ba losambo na ye efuta et kotisa na mitema ya bato sans pourtant ye moko aya. Nous rendons grâce à Dieu. Vous comprenez, toujours ya 46 ans, tomeka kokota yango kaka na bengaka bitoto. Tokende yango. Bon, pa Denis, album sikoyo ya liboso, natuni nzembo te, album ya liboso obimisa na nini? 92. Non, en fait eza 92 te, po na 78, na 87 tomisa premier album na orchestre na kodirige, orchestre na bande mpe na kodirige na paroisse na biso. Komona orchestre ezalaki Les Compagnons du Jourdain. Banzembo nde tobimisaki, so eza composition na nga te, eza arrangement na nga. Je dirais que c'est ça mon premier album, parce que ezalaki mingimingi effort technique na nga na bainspiration na nga. Eseki tosala album wana. Ebetaki mpe? Ebetaki mpe, mop eleka na baradio mingimingi nsima na nga. Parce que wana deja nabimi, ntango nabimi na longwe, avant nalongwa bandeko baya kozwa master eza epai na nga, lokola malgré finance mpe mingi la plus grande partie outi epai na nga, mais baya kozwa yango lokola eza biso na biso ezalaka osala eloko na église, ata oza mokambi ya sud département to mokambi ya ebolo to groupe wana, eza église. Ya yo te. Église te, baosala yango nazwi, napesi na bibon, bino mo bobengeli ngai na groupe, ngai nalobaki na longo te, kolongo na groupe, et nde c'est ainsi que Po raison na bango ezali nini? Banzonzingi? Banzonzingi te, bosoki ezalaki mwa incompréhension. Ah. Bon, nakobenga mpe jalousie te, incompréhension, bayebaki te, parce que quelque part c'est Dieu qui m'appelait, ako atire ngai nakende. Bo ngai azali na sentiment mingi, naza attaché na bango, bacamarade bami tomise na C'est la bango. volonté de Dieu. Ezali volonté na Nzambe. La volonté de Ti Dieu. bango bayeba obe mpo na kokotika bango te. Tia banzembo na oyemba na le compone eza différent na banzembo nayembaka sikoyo. Apart kaka nzembo neti "Yawe natondi yo, Yawe na masalama" mpe na les compagnons. Nzembo mpe eza ke yaka. Baswanisana na ndako, guitare neti eza. Bato baswanisana te. Oh, nayeba nzembo yango. Kaka basavoure bamuta na banki. Yawe natondi yo, Yawe na masosa elinga utambo mwana nga, Yawe, Yawe natondi yo, Yawe okufelaki nga na bolingo na yo, otiki nkembo likolo oya kokufela nga, aleluya, osopaki makila ete nga nazwa bomoi, Yawe, eh, Yawe nakumisi yo, Yawe na masosalaki nekulusu ete ngai nazwa bomoi, Yawe. Wow, très belle chanson. Je pense que vous avez aimé. Bambuta za bantu. Oh, mingi eza bambuta za bantu. Eza album na album na kanisi. Ok, na kanisi. Mais votre premier album, c'était? Elikia na nga. Elikia na ngai. Bien na 92. 92 obimisi premier album Elikia na ngai. Après les compagnons na 87. Wana soki ekomi carrière solo. Solo. En affiche, frère Denis Ngonde. Elikia na ngai ezali na banzembo nini lisusu? Elikia na ngai, Nzambe ebatela bana na yo, naponi kosala masiya, nakumisi yo Nzambe na ngai, natiki bomoi na ngai nyonso. Epai na Voilà, deuxième album nde eyaki kombo na yo. Na premier baba Denis Ngonde, siko à l'époque obimisi nzembo, c'est vrai, bozalaki bapapa, bapapa Pepe Kibala bazalaki, bapapa Bakanguma Kabachi. Kabachi, bamama couple Buloba. Couple Buloba. Frère Mente. Frère Mente. Frère Charles Mombaya. Salue bafrère Mente, bango bazali. Nayebi frère Kanguma mpe ya Sonam. Bango mpe bazalaki. Oye obimisi album Mama wana, Tozola. C'était, ezalaki carton. Gloire à Dieu. Surtout bastyle, ezalaki bastyle ya sika na musique chrétienne. Oui, ezalaki vraiment ke vraiment oleka te oyoka nzembo wana te, ntina stade partout bazoyemba. Gloire à Dieu. Et c'est quoi le secret en soi? Bon, lelo naoloba boye, bino boza babaoba, boza bampaka na musique oyo, baleki baza ntango mosusu bakoka kopusana te, papa Denis Ngonde, to mpe bazwa occasion te. À travers émission bazwa mwa bamateya, bazwa mwa barenseignement, esala bien. C'était quoi le secret? Parce que kosala album banda nzembo ya liboso ti ya suka, et puis bato baoyemba, bayebi nyonso, ebandeli ti suka, ebandeli ti suka. Vraiment ngolu, ngolu. Donc ezalaki na bandenge nini Nzambe abengi ngai, ndenge abengaki na bandenge nini, nalobaki na Noé atonga arche, apesi bamesure, apesi même kutu bamatériaux distinct oyo akoki utiliser mpona koaccomplir vision. Donc vision Nzambe atumeki eza mpe ngai. Nzambe abi na nga: "Ngonde, nabengi yo na boye, na boye, na boye, nabengi yo po ete na nzela na yo peuple na ngai azala consolé." Nabengi ete na nzela na yo libota na nga epusana, ntango moto yango miziki nde moto apusana pembeni na nga. Nabengi yo na ntina ete bato babonga mitema na bango. Nabengi yo ete ntina ete bato bakangolama mpe babikisama. Esota ministère na nga et po ekokisama, voilà comment est-ce que tu dois te comporter. Et voilà, na otosaka mpe koyoka Nzambe, na otambola na nzela bongisi mpo na nga, na osala ye confiance, na okangama na ye, yango esi ete nga azala oyo nga aza lelo. Wow, premier album carton. Nga nomona na bato te, na na mpe bavague te, na te bastyle oyo ebimi boye, oyo nalanda yango nasala nini, oyo bato basala boye, oyo basala boye te te. Moi, je suis resté authentique kino ntango oyo. Olandaka bato te mpo na nini? Mpe modele ndenge ezali kaka Nzambe, koyoka Nzambe, Saint Esprit na parole de Dieu, nakoyoka motu te. Basi matin na yamba bino na émission, nayoka oyo obina mitunaki na bi en tant qu'artiste, on arrive aussi à dire que c'est bon, aujourd'hui toomona style oyo eza na temps, hein, neti neti mikolo ba afrobeat. Bon, en tant qu'artiste, nakosala mpe afrobeat, je veux aussi commercialiser, nakosala mpe style oyo ya bana bazobeta lelo. Nayebi te, dérangeaka yo to mpe? Ekoderange nga te. Omoni, bon, eza kaka mouvement moko ebimi na artistique, ebimi oyo bato baoso so danger. Afrobeat yango eza nini? Omona batie même boîte na ebeteki na nzembo ya mokili, batie yango na bar, mbamo batie musique chrétienne na même beat, bato babina, bayeba kuti te. Donc elongoli bonzambe, etikaka aspect technique. C'est ça le danger. Danger eza wana, parce que Bible elobi, c'est sous l'inspiration de la grâce que nous chantons pour Dieu, que nous composons aussi. Alors ntango yo ozoyoka, ovanda, le fait que ovanda oyoki musique, oyoka musique ya mokili. La Bible dit: la foi vient de ce qu'on entend, ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. Comme dit que la plupart bato batilisaka ba afrobeat, c'est comme si bayokaka mpe mingi banzemba mokili. Est ce que eza mabe, eza malamu? Napesali commentaire te. Donc ngai nazala ta koyoka babiloko wana te. Mais il arrive même pas producteur, c'est bon, aluma to mais nalingi otielanga style oyo, bakisa style oyo. Nga sikoyo, sikoyo mabe ezo, nga azala na producteur te, nazala na Saint Esprit kaka, tosala na ye. Mais tire que soki nini yango, Nzambe apenga inspiration na osala, na ose référer na bango te, na osala soki koke na bango, nayebi te. C'est Dieu qui a fait ça, Saint Esprit peut-être, mais na olanda bango te. Ok, obimisi nzembo ya liboso. Album ya liboso. Album ya liboso ezalaki carton, bien que baclip na yango nzela nyonso ebima te. Ebima te, ebima te. Ndenge nasala mpe kaka alleluya, nasala na moto apenza asalanga clip, eyaki frère Charles Mombaya mpe ya son âme. Ntango oyoki album, nasala album na sango malamu, ntango ebimi, napesi ayoka deni album na yo ya nasala clip ofele. Nzambe apambola tata wana. Bon, nayebi ke bibebe te, songo na bakofi kati na Nkolo. Nzambe misala na bango eobila bango. Le frère Charles Mombaya, le frère Charles Mombaya acontribue na musique chrétienne mingi, acontribue mpona carrière ya couple Buloba. Nga mpe quelque part mpe acontribue na oyo nga, bandeko Piso, bandeko belebele acontribue, bavox te, bakunda sise, même lor mbongo, tout ça, bayemi nkanu, bato mingi bayeba mpe na poto, eza mpona na nzela ya papa Charles. Sikoyo clip ya liboso nasalinga, papa Charles tienga mwa coin moko ya bureau na ye, ngai nasala mami Medi ngai que je salue, aza mena Paris, toyemba alleluya, ale to toyemba yango, ale afilme biso, alemi biso kongo leka na Savoir Choisir, ekomo leka ti nzembo koleka ti ecartonne ke. Ecartonne ekei. Osali nzembo wana, osali obali nzembo ya liboso, ezali titre ya liboso? Kombo na Yesu. Ah, wana kuna stade toyemba. Kombo na yo Yesu. Apres yango eza ata mpasi eleki yo nde molimo na ngai. Difficulté neti boye, moto akosenga nzembo nini? Mais sikoyo noyeba te, noyeba nini kati na maboko na yo, nayeba nini nabila yo Yesu na nga. Banzembo oyo so na bien façonné na mabe, mais accompagner ba vie ya bato. Oh, vie chrétienne. Ya komi mwana Nzambe. Ekomane mpe réveil na mboka. Réveil. Nde bapasa. Totia kaka église Corps du Christ. Corps du Christ, tout tendance confondue. Mpona osepelisa, na dédie yango mpa mama Rita Mayata, mama bana ebele, motema papa pasteur de la foi. Kombo na yo Yesu, kombo na nguya, kombo na yo. Masiya, kombo na elonga, kombo na yo Yesu, kombo na nguya, kombo na yo Masiya, kombo na elonga, kombo na yo Yesu, kombo na elonga, na kombo na yo Masiya, nakolonga Satana, kombo na yo Yesu, kombo na elonga, na kombo na yo Masiya, nakolonga Satana. Ah, olabeta na maboko. Oh, oh. Na bandako mpe bosepeli. Gloire à Très belle Dieu. chanson. Nzembo wana ekota na stade. Ekota ntina na Palais du Peuple. Ntina Palais du Peuple. Eh, na conférence nationale. Bayembelango mpe politicien moko. Bana veya na stade wana nzembo na bango. Ah, wana ekomiki mosuni. Non, mais esalaka bino ndenge nini ntango banzembo eke na bastade, eke na ba donc epanzani nango par-ci par-là, bazoyemba inspiration na yo, nzembo Nzambe inspire bino? Bon, nga Nzambe apesaka banzembo te mpo bato badeforme yango. Ah ouais. Mais tire que soki déjà bato bayemba mpe nzembo na stade, c'est-à-dire que pas le premier message ekotaki bango, bachange kaka. Peut-être mwa esengo, mais lokola balongoli nkombo ya Yesu, mwa kobanga mpe. Loko eza nango ngai te, eza bango. Yesu ngai te, bango. Essentiel, Yesu Ah, mosala. nase mosala par rapport à premier message, kombo no Yesu. Ouais. Très belle chanson. Et vraiment, nous, nous parlons de la parcours ya Papa Denis. Toi, nous avons un album ya liboso kutu nanu. Banzembo nyonso ezali kitoko. Nayebi banzembo oyo accompagné bana Nzambe, accompagné église, banzembo oyo soki kaka babandi koyemba wana, koma ata na point wana, soki kaka obandi kobeta banzembo na yo, Papa Denis, na bana ya mike oyo babotami na ba 2000, na biso na babutaza bantu, vraiment bato nyonso babandi kosambela, bakoti na prière. Tozalaki na concert ya de na mwana ainvitaki yo. Ok, yo bozalaki? Nazalaki, Papa Denis. Oh. Abi nazobengisa papa moko, biso tokoli na banzembo na ye ntango nani ekodimi. Vraiment, surtout abisaki, surtout ke baparent na ye baza bagrand fan na nga, bayemba yango. Voilà, donc ezali rêve na ye. Baza wana ndako ntango mwa moke azoyokayoka yango. Siko Papa Denis, biso ozalaki- Made na mwana, Nzambe apambola yo. Amen. Tozali na David Kibanza makasi, na bandeko ya CFC mosusu, toyaki concert na Palais du Peuple. Majorité ya bafani ya sœur Dena mwana, nayebi te, peut-être oyo nga namonaka eza bana biso ba 2000, 17 ans, 18 ans, 16 ans, 15 ans. Bango ma bafani neti bapasmine mayata, balingaka sœur Dena mwana makasi. Ntango yo okoti, nga nazali na Palais du Peuple, namoni bana ya baage wana bafukami. Yesu. Bafukami, bazosambela. Naza mpe yango, bapetits balimisa, baleki na biso wana, bana na biso bafukami, bazosambela, osanti make bazoparle en langue na milobeli. Mbo ntango nzembo ebetaki, bango bazalaki te. Ntango nzembo wana, banzembo no ebetaki, bango bazalaki te. Bazoyemba yango lokola banzembo ya série na bango. Ya des chansons ya banzembo ya lelo mosusu, nga mpe nayebi yango te. Peut-être nakokanga mwa refrain, mwa nini. Yango mona début natunaki: le secret, c'est quoi? Qu'est-ce qui fait que banzembo na yo ezala bongo? Moyoka komona oyembi oyo obi 92, mais moi 2020, 2000, 2006 ayebi yango, nakanisi. Eyemaka mpe na bajabe. Na bana bakoko nanga bayemba na bajabe. Nakoti so na majabe, et puis osala biso mabe pade. Okoti, obami biso na prière na concours ya oyo wana oleka na finale, obimi na prière, otiki bato baosambela. Ngai te, au fait eza nango ngai te, eza Nzambe. Donc soki nous voyons là, eza makambo Nzambe ayebisaki nga, yango nde akokisaka. Abaki na Nzambe, nzembo na ngai emema bato liboso na ye, epesa bato mposa kosambela, ekangola, epesa bato kimia, ekangola mpe obikisa mpe bato babonga mitema na bango. Eza oyo Nzambe alobaki, ye asalaka. Eza nango ngai te, eza Nzambe. Voilà, oyo alobaki kaka azokokisa. Tokozwa nakanisi. Nakanisi koloso bato batuna ngolu mpe bolingo na ezali wapi. Na libanda konganga mpe kotatola ete ezali lembo ya ngolu mpe ya bolingo na. Alleluya. Nakanisi bolingo na yo oh. Kati na bomoi na nga nini nga nasalelaki olala ngai natuta tolo o oh. Nini nga napesaki yo o oh. Olala ngai nazala na bomoi Bobele ngolu na yo papa mpe bolingo na ya Yesu lilelilelele oh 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 bayo basili kokufa ngai naleki bango na nini baoyo bazali na lopitalo ngai naleki bango na nini soki lelo ngai nazali na bomoi ezali misala na ngai te Bobele ngolu na yo papa mpe bolingo na ya Yesu kumisama netolama nkolo yo nde nzambe na ngai emisama netolama nkolo Mobateli na ngai kumisama netolama nkolo yo nde papa na ngai. Ah, Nzambe na ngai. Gloire à Dieu. Maloba. Voilà, je crois que ça fait plaisir à Nathan Kifuta qui est derrière le caméra, à Maman Rita Mayata, Maman Tania Mobei, au cordon Michael. C'était pour faire plaisir, de très belles chansons, très belle époque. Mais bon, cette émission va pouvoir se retrouver. Eh, bah, que série wana là, célibataire. C'est moi qui la madame nanga boye lelo oyo. Vraiment. Ba vie ya bato et Changer. Ce qu'on est nzembo oyo. Côté wana moni okoti neti mwa kimundele ndambo. Nayebi te ba style ya musique. Eh. Ezaka bafro mais na ndenge ya sikoyo te eza soki neti bango eza mwa moke lokola chiluba mais chiluba te eza afro kaka na bango afro donc makosa. Ok. Ah. Ah. Et Musulman africain. Pas de Mingonde. Je rappelle, c'est pour ce samedi 8 décembre, ici à l'esplanade de l'échangeur de Limete. Venez très nombreux, venez avec vos enfants, avec vos parents. Soki ba pepe ba koko bazali botingama bango baya eza fête ya famille. Fêtons à famille avec papa Denis Ngonde. C'est 46 ans de carrière ici à l'échangeur, c'est 8 décembre. Nous serons là, ça fera du bien pour la gloire de Jésus-Christ de Nazareth. Osali album wana, banzembo ya kitoko wana, et sans producteur toujours. Et sans producteur, ndeko moko asungai nga apesai nga mbongo mais il n'a pas réclamé la production. Ok. Ndeko Gilando, Nzambe apambola yo. Ok. Mais pas Denis Ngonde, nakozonga na parcours okende ba mikili obeti ba concert pe ba LSC je pense. Ba LSC mingi. Hein, LSC nini lelo musique pe ezongi. Baleki na bino to bana na bino basi bazongi kobeta. Tomoni sœur Eunice Manyanga auti kobeta na France, tomoni mama Laure Mbongo kuta kozala pe na CFC France, auti kobeta kuna. Et tomoni papa Henri, Henri papa na baleki mosusu et Moïse Matuta, tout ça. Moïse Matuta, ndeko na biso ya Matadi. Pin, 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 pin. Emmanuel Musongo. Musongo. Tosali kutu avant-hier. Ok. Ozokanisa pe tournée moko héros. Non, babengaka biso. Eza ba production moko eza en vue. Moko eza na Bruxelles. Moko eza na Suisse. Pe moko pe na Londres. Ba contact ezali. Il y a la Suisse, il y a la Belgique, il y a l'Allemagne aussi et Londres. Ah, la Grande-Bretagne. Ah, bon, ça va date, ba date ezali. Pas plus tard que il y a 2 jours passés, un sur le sous na ba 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 ndeko ya Suisse production ya suka. Kutu za kutu na production ngo mwana na pasa na kati Yannick Ngonde. Yannick Ngonde. Ah, ye pasa na, merci mingi. Mais pas Denis Bokanisa te na Europe ba U Arena, ba Adidas Arena, po ba LSS série wana ezali neti ba U Arena lelo. Ba Stade des Martyrs pe. Bon, problème ezali oh. Nga se nabeta stade Martyr te. Nazalaka. Ah. Eza na 25 ans. 20 ans. Ozalaka? Nazalaka padi. Ah! Yo boza moto ya kala. Nazalaka. Alors. Nauti classe. Oh. Nasali effort na ye. Nazalaka nafandi na pourtour. Oh, gloire à Dieu. Naregretaka ba image yango. E mwana te papa, nayebaka te mpo nini Nzambe asalaka nga boye. Mais na Kilelo stade de Martyr. Na Kilelo, bon, moi je n'ai rien à voir avec Kilelo. Sanga na stade de Martyr, bato bakangelama babikisama. Mais yo oza producteur te. Sikoyo problème yango wana omoni yo olobi oza na producteur te. Sikoyo il faut stade de Martyr. Bon, soki moto abenga na yemba, bayebi nde bamobilize bato baya mpo baadore Nzambe, surtout mpo bate surtout badani asali concert eza mpo bato baadore, mpo bato baprie. So babengisi nga na oya nanga, c'est pas un problème. Mais kobeta yango par rapport kilelo, naza kuna nga mpona kilelo ezala te. Il y a rien de nouveau sur le soleil. Donc mpo na nga na obetaka concert généralement adoration, mpo na nga c'est tout. Ok, Nzambe asunga ata 50 ya carrière, tokende na stade de Martyr. Vraiment, vraiment. Esala bien makasi. Tozonga biso na parcours oyo obimisa deuxième album. Kombo na Yesu. Après nakanisi. Après nakanisi. Nakanisi ezalaki na osukola osukola motema na oyo kobandela papa. Na papa Carlito. Topesi papa Carlito mbote bisika. Napesi mpe mbote. Totosone mpe ya 5 jours passé. Nga nakokende epai na papa na Yawe, natondi oyo natoyemba sikoyo, nakokima wapi? Yango wana. Ok. Kolo yo olingi nga nyonso na album ya Motivation ya kosala remix wana papa Carlito ezalaki nini? Bon, pour la première fois nakomi na Europe ezalaki na année 2000 après kotaki na 1997. Mbala liboso nakende poto ezalaki mpe na mbula wana, ezalaki na 97. Ntango nakendeki poto, tozalaki na frère Carlito wana mpe na tobongola motema na ye. Toyaki na ye na France, église oyo ebengisaki ngai, La Gloire de Dieu. Ye azalaki moko ya baserviteur na église wana. Alors je fais 3 mois na poto, je fais la Hollande, la Belgique, bien que j'étais mon siège était en France, la Hollande, Belgique, l'Allemagne, la Suisse. Alors tout le voyage que je faisais, j'étais avec lui. Lui devant moi, il s'est humilié pour azwa, pour ayekola. Et na travers tokosala spirituel na technique, esalaki to banzembo biso totravaille mpe na ye. Ntango na ye na Kinshasa mpe nakota studio mpo afrère Charles Mombaya econsidère mpe ya ye lokola se naseki déjà nzembo yango. Omoni nzembo na yango deux fois. Deux fois. Nabi mpe ye pa yemba yango na ndenge ngai nayembi, na ndenge na ye pa yembi na ndenge na ye, et c'était parti. Ouais, on peut dire que c'est vous qui avez parrainé frère Carlito, l'évangéliste. Te, Molimo Santo, Molimo Santo, nga te. C'est le qui l'a appelé, c'est pas moi. Ok. Et sa participation, qu'est-ce que ça vous a fait et qu'est-ce que vous pouvez dire par rapport à ça? Mais ndeko Charles Elasa a une voix qui est bénie. Koyoka voix na ye eza na mwa mafuta mo boye, yango Nzambe alingaki mafuta na esayela ye. E koyoka ye album nanga, ça porte un plus. Et puis na album mpa sikoyo tosolaki na ye il y a presque une semaine passée, je crois. Aoyemba susu? Aoyemba. Ok. Nzembo oyo asalaki bastyle na nga wana na style na ye, aoyemba. Donc na album oyobima ya tata ezobima bientôt là, toyemba na nzembo to mibale. Dingo depuis olakanga tata yango eumeli. 9 ans. Ata yo moko. Nazala bongo. Ah, kitoko te. Nazala bongo. 9 ans mabe te. Kutu bato bayebisaka ngai na misa album mosusu te oyo basala na batonda déjà. Nde bifo obimisa oyo Nzambe azopesa sikoyo osali. Kutu 200, presque 200, plus de 200 nayemba nanu te. Wana album oyembaki wana français, na portugais, na lingala. Na lingala, voilà. Tozela neti obi ebima kala te. Ebima année prochaine po tata moko Nzambe atie aconvaincre ye asoutenir nga. Année prochaine ya tour eza année. Année prochaine mpenza ya 2025. Année prochaine oyo risque comme 2026. Moye te, Nzambe. Tosambela na ndako, 2025 album obima. Amen. Ebima. Oyimba mpe na papa moko junior mobe, atuna yanga nkombo ekimi. Galanzita. Ye wana. Ape asonama akufa, ye asala base. Ezala base. Tome nzembo mpe na libondeli nakozwa, na libondeli nakolonga, nzoto na ngai etondi na esengo mpe kimia na mpe asona mpo Nzambe esarapela ya kufa. Tata wana akufa, ndeko Nzita Gala akufa. Il était pour moi un grand frère. Je me souviens quand il est mort, ta banosele nga, banosele azoki ta moko maladi. Awumelaki mingi na maladi. Je me souviens, amaolala na lit, babenga soki lit médical, soki babenga nini wana, aolala na yango. Il y avait po abika, azoza chaque fois na il faut une infirmière to un infirmier azala pembeni ye mpo mpona kosoulager ye. Ye osala ke Nzambe akokisi mokano ya kobenga ye. Je me souviens, moko wana alalaki te, nazolela, nazolela. J'avais même composé une chanson nzembo ekenda boye mpona akufa na ye. Mwasi nanga azopekisa nga na natika kolela, natika kolela, natika kolela. Finalement ye aolala ponge, nakoni akolela ntina ntongo. J'aimais beaucoup ce frère. Aza moko bato basimilanga, bapesanga mposa ya koyemba mpe asona bible bi esengo na bakufi kati na Nkolo. Nzambe, misala na bango ekobila bango. Bosanga signe mpo ya Nathan. Totika na 10 minutes ya Nathan, 10 minutes, moins de 10 minutes, please, moins de 10 minutes. Bon, on va faire de notre mieux. Tocité ofani na ndako, omoni na majabu mwana moko ya moke. Bana moko ya mike, omona moko. Bana moko ya mike. Naye naloba mpona mwana oyo ayembaki lingo ngingo. Baive. Baive azala mpe na concert. Ye mpe na invité. Invité mpona tolobi invité te, mais minute ye pressé. Esalaki yo ndeni komona normalement akozala koko na yo mwana? Ah, koko, nabengaki kutu koko na nga. Au fait, nayebi te, c'était une surprise, une surprise pour moi. J'étais à Dallas, dans la maison de mon fils Aaron et de mes enfants Aaron et Nice Ngonde. Nous saluons frère Aaron. Ah, merci beaucoup. Daddy love you. That, Baba, Daddy loving you. Nzambe apambola Aaron. Mais ici aussi Nice. Cynthia, I love you. Naki na ndako, Cynthia tolambela nga semoule, atienga mesa na olia. Oh papa, viens voir, viens voir. Comment est-ce que ba bato majabu bayemba, bana mo bayemba nzembo na yo na na majabu. Na majabu. Papa, en ce moment là c'était mwana Enjoy qui passait. Je me souviens, naya kolia, ntango olia mbala moko natiki kolia. Oh, ngabi me ngolu etambola na nga so na oyemba yango eza pa ya mwana oyo. Omimoni. Na mimoni. Il chantait avec tout son âme mpe amo ekompana nga na banzembo. Saint Esprit azalaki na ye ensemble, il a touché le cœur de gens. Mami etangi nga, ngabi ntina bakoko eleki ti après 10 20 minutes natala boye kingongo ki kingongo o kingongo. Ah, natala boye, s'il est tout pour moi de ngabi. J'ai rendu grâce à Dieu mpo moko wana eza bango bayema nzembo nanga te, bazo bayemaki na bila yo mosusu, bayemaki nzembo mosusu. Ezali lokola mwa soirée moko oyo Nzambe asalaki ete bato bamekola ministère, bamekola ministère na biso. Esalaki yango mpe omoni ke ntango nauti États-Unis na ye, un jour plus tard major mpo apele mpo bapianga trophée wana par rapport à banzembo oyaki le plus chanté na majabo ya liboso, na concours ya liboso, na concours ya mibale nde babenga, bapesa nga trophée. Nabiki Nzambe aza lokumu parce que ministère na biso, kaka ndenge Nzambe alobaki, nozanga moko te, ekoimpacte mwa bato ebele. Nde Nzambe aosala, Nzambe asunga, azwa lokumu. Non seulement ça, obi nazala so naoyoka, naoleka na mutuka, banzembo oyimba na église, papa, mai miso emoyelinga etanganga. Surtout na heure ya prière soki. Papa, soki otuni nga banzembo na nga, premier couplet, deuxième, troisième, ozwaka bapala. Papa, ngai moko nayeba te. Oyeba te ndenge nini? Nayeba te, papa na ngai, nayeba te, papa na ngai rabi. Namona yango eza ngolu. Ngoluka ndenge olobaki. Ngolu nabila yo, nalingi yo nateleko papa, nayebi te kombo na Yesu elike na ngai, yo nde bomo na kati na maboko na yo nako maloba neutelaka nga wa yango. Ndeko Dide Mayemba, pasi Dide Mayemba tunaka papa nini bapakola banzembo ozwa yango wapi te. Ezalaka ngolu, tout me vient de Dieu. Yango nangaka Nzambe na kata relation te, na kata intimité te, na kata consécration te, akoni kotondisa mpe kopesa kaka. Gloire à Dieu. Oba likambo ya producteur awa, entre temps cité mpe majabu oza mpe, namoni nakona baproduction ya majabu, namoni mpe na affiche ya concert, mais pourquoi il peut pas te produire? Wana eza na secret. Secret. Eza na secret, mais toute façon mpona concert elouti awa, même mpe le 28 majo basungi nga. Basungi, mais bokosala kaka produit yo tozwa baalbum. Te, production eza nga moko. Sikoyo nabi maja basungi nga, et quand Dieu asungi nga, asungi nga mpenza. Bapesi nga podium, bapesi nga instrument, bapesi nga matériel, bapesi nga na baécran mama mingi. Bango moto asali nga, nabandaki, nabandi na bana certain niveau, abi na nga tika. Je prends tout en charge. Wow. Voilà. Mais l'album, il peut aussi prendre Papa Madjabou, Pasteur, comment il s'appelle? Pasteur Roy. Pasteur Roy, s'il vous plaît. Roy Bondo, papa. C'est ça à vous. Hein, beau produit Toyoka. Nabi wana eza secret. Ah. Mokolo mosusu nazalaki na Luanda, abengi ngai. Ayi papa Denis, ekomi ntango natia maboko na mosala na yo. Ok. Et ce qu'il est, il a commencé à faire. Ah. Voyons voir, je pense que tout le monde a makambo bien parce que eh, Babilo pe papa Msoro yazosala et ezomonana ba produit azosala. Il est une bénédiction pour la musique chrétienne vraiment. Ouais. Na ye na maman Myriam, Nzambe apombola mi pona bosala. Bomemi musique chrétienne na niveau moko boye. Atteindre mpe baosaka na biso so te. Voilà. Lentement, sûrement, nous allons vers la fin de l'émission. Mituna ezoya ebele. Nayesela bino bitoto. Pa Denis, yo na pa Matou Samuel, lipasa presque nzela moko. Lipasa. Eh, lipasa na yo. Pa oyo succès, oyo succès. Bon, na musique chrétienne toba mapasi. Na musique oyo divertissement ezalaki à l'époque neti Wera na JB, neti lelo tomona ah bon? Ferré. Ah. Concurrence ezalaki bien que côté wana ezali na loyal. Soki obimisi album papa Mato abimisi. Eh, mimi tolandana. Faut dire ça. Mais bon, tikala mpo osala ba featuring? Nanu te, tosala nanu te. Kaka na scène, kaka na scène. Te album. Album, album nanu te. Non, tozalaki na ba projet mais tozalaki producteur te. Parce que ngai bato tosala album, togere album ngai te, faut qu'un producteur agere yango. Asungi biso, apamboli biso na misolo. Ye atikende kogere yango. Jusque là tozongi na producteur te. Papa Philippe Lubaso alobaki mais akokisaki te. Mais Nzambe asunga. Papa Philippe Lubaso, pasteur, Nzambe apambola yo. Soki Nzambe apesi ngolu, tosala yango. Sikoyo ndenge bana biso oyo, bana bino naloba po oyo okoma papa Rabi alobaki boye, bana bino baleki bazo ba cover ezosalama, bazozwaka ba nzembo ya papa Denis Ngonde. Et puis soki ozwi nzembo ya papa Ngonde, erataka te. Nzambe azwa lokumu. Bapesa pe mwa droit, mwa pourcentage. Ah, eza nzembo ya Nzambe, droit nini bapesanga? Bazwa na bango. Oh, nzembo ya Nzambe te. Yesu azali awa, nani azwa droit nango? Nini nasala mpo nazwa yango? Banzembo na ngai boyemba ya kotokisa, ya kovukusa, ya koyita, ya mbisi, mokobosana na bino ya nzembo ya Nzambe. Oza na besoin tobenga te, yemba na yo banzembo ya Nzambe, pambola bana na Nzambe parce que tozwa yango gratuitement. Izongo mpe gratuitement. Commande kombo compositeur de ningo nokosano te. Mais arranger na yo soki ndenge nini. Te po tomoni na musique ya divertissement, amoni c'est entre parenthèses, Fally ayembi nzembo ya Franco, azwi disque d'or, akepesa pa mwana ya Franco. Et banzembo na yo mpe ekosala mpe ndeko mwa morceau azweli yango mpe. Omosi babima na bajabu te. E contrôle mpe bamosusu bazwa mpe baprime na bango. Ezaka ndenge moko te. Loba, wana basala bango ndenge kaka. Oh, bato na Nzambe, po te Nzambe d'inspirer mwa bayemba nzembo na nga. Mosusu aza parmi bango, c'était le frère Mike Kalambay, ya bene yeba nzembo na moni bono eza wana. Banzembo ya papa Denis Ngono osimbi. Ntango ayoki mpe conseil ya papa Mike, ayembi yango, esimbi, yango mpe esimbi. Wow. Voilà, Nathan Fouta me fait signe que nous devons citer papa Denis Ngonde. Mituna eza ebele, je ne sais pas, peut-être. Mbala nsima, mbala nsima. Ouais. De la fois TV eza te chaîne na nga te. Ouais, ouais. Eh, oyesi bana ya Kisasa nini mpona 46 ans oyo événement eza monene awa le 20, le 8 oyo, le 8 décembre tokozala na esplanade. Nga na oya avant, soki nauti culte na miyeli na ngai nazwa esika na liboso. Nayeke papa de la foi mpe akoya, bana CFC bakoya. Nalingi obenga Bazanga te, sikoyo. wana eza concert na bango te. Eza na concert eza na deux buts. But ya liboso eza mpona 46 ans na nga. Mpona ngai. Mpona yo eza mpona 46 ans na ngai te, eza mpona loba na Nzambe merci mpona 2024. Tokomi na porte ya sauter 2024, loba na Nzambe merci. Et puis loba na ye mpe oprojete mpe kotika 2025 na maboko ya Nzambe, okota na gloire mosusu. Ezala soirée moko ya gloire, je vous assure, nde Nzambe alakaki nga. Ezala soirée moko ya revêtement. Tobima awa ndenge tokotaki te. Ce que le Seigneur m'a dit, ngautu mono mutu mpava lelo mote. Mais Nzambe asala mokolo wana etikala na bomoi na yo. Le 8 décembre à partir ya 14 heures. Participation ezalaka 5000 fois standard. Yaka avant tobanda à 14 heures. Yaka avant. À partir ya 14 heures kokota 5000 francs mpona bato ya VIP eza vingt dollars. Bato ya mituka bakota na poto ezali côté ya école Masamba, école nini? Lumumba, bakota na école Lumumba 1, et puis porte mosusu ezali bakota kota station oyo eza na nsima na ngambo ya station, oyo eza deux entrées à porte na ngambo ya station. So bauti vers Salongo, na ngambo ya station, mpe bato bauta na bauti Limete, bauti bakota Kasavubu, Lemba, nini, Kasavubu, pardon, bango bakota na porte ezali côté ya école nini, école yango boloba école Lumumba. Et puis VIP bavanda esika na bango, standard mpe esika na bango. Mposo nanga ezalaka ke toya to adorer Nzambe. Bino bato oyo Nzambe asima mitema na bino na nzela misala na nga, mais kada bokopesa mpe ngai, ezali participation na bino na concert oyo. Esila kaka le 8 décembre te, tokofetango mpe le 28 na le 29 na Mwanda kuna, au bord de l'océan. Eza loka voyage moko évangélico touristique oyo tokolongwa awa, totraverse Kazangulu, totraverse nani, Mbanza Ngungu, totraverse Lukala, totraverse Kimpese, totraverse Matadi, Kisala, totraverse Matadi, totraverse Boma, mpe tokomi na Mwanda. Donc tolongwa a le 27, concert eza le 28. Toluka bis yo olingi okota concert wana, opelema yo telefone na nga, okende biso elongo le 27 na ntongo. Eza ndenge nini? Concert ya liboso eza le 28 na Mwanda. Tosala yango na salle polyvalente ya Hotel Bevior. Hotel Bevior eza hotel moko batonga cadre mo nga so naza kuna, nabangaka poto te, loko oza na poto. Batonga au bord de l'océan, papa, une merveille. Batonga au bord de l'océan, so baza na salle moko polyvalente. Tozala na salle wana, moko wana ezali tozo adorer ene moko, buffet eza, moto akoservir yo te, yo moko na kolia biloko na 50 $ ofuta, okolia, ozo adorer, ozolia, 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 ye moko adorer. Et ezali 50 $ droit d'entrée. Et puis le lendemain wana ezali un samedi, de 18h à 21h, kolia, koadorer na kolia. Et ya mibale, le 29, dimanche, na 14h, eza concert public. Tosala yango au bord de l'océan, totia podium, totia bainstrument, ezala wana esika nini tokoadorer Nzambe wana. Kokota ezalaka 7000 francs, et puis VIP totie kaka 10 000 et totie 10 $ pamba. Bandeko, boya bosoutenir nga, naza na besoin na bino, bosunga nga po ete concert wana ekoma effectif, de na sens que il faut na nalouer babus, nalouer bainstrument. Ntango soki kowuta awa, omoni bainstrument, podium, lumière, baécran géant euta akende ti na Mwanda. Yo ozala olendisaka nzela ministère na nga, sunga nga. Soki ndeko na bapesa nga nzela na permis ya telefone, na opesa ye numéro ya telefone. Eza yango plus 243 89 91 03 106. Na bandeli, plus 243 89 91 03 106. Eza mpe numéro na ngai WhatsApp. Na bandango mosusu, plus 243 80 et plus 243 89 91 03 106. Numéro soki ezali 081 077 46 21, 081 077 46 21. Non, c'est l'appel na bino. Kobosana te, le 8 décembre, dimanche, à partir dimanche à partir ya 14 heures. Dimanche oyo, le 8, à partir de 14h, toza en échangeur elongo na papa Denis Ngonde. 46 ans, ça s'est fait, 46 ans de carrière. Tozala, yaka na cadeau, yaka en famille. Nga nazosenga, ngamu nasengi, yaka na bakoko na yo, na bana na yo, na mwasi to mobali na yo, boye en famille, tokubisa Nkolo. Ata oyo te, église oyembala moko, boma mwa ndama mbongo, biloko olia mpe oteka. Ekotekama. Etekama nyonso, biloko olia me mpe baalbum na nga, album ebelela yawe, nasali mwa bamélange, banzembo adoration mpe na album nakanisi yango nde naza nango. Ok, nayebi eza suka awa ya boye, na raté, nakozanga te. Merci. Nous allons terminer avec un morceau de papa Denis Ngonde. Eza ya swa na mponga nayeba asu te, nsenga nzembo. Merci à Nathan Kifuta qui est derrière le caméra. Merci beaucoup au cordon Michael. Je dis merci à l'homme de Dieu, l'évangéliste international, le porteur du Christ, l'homme des chiffres, le pasteur de la foi. Merci à vous. Merci à Gauthier Kele na montage, à Trésor Tingi, à Yabogo Sanderson, papa Prince Mabouba, papa Doudou, toute l'équipe à De la Foi TV. Je vous dis merci. On se retrouve très prochainement pour un nouveau numéro de la Foi Musique. Ofuta niongo na ngai, osilisa bapasi na ngai. Ntina nini nanyokwama, osi onyokwama mpo na ngai. Nakomi na suka, makasi esili ngai. Pesanga loboko na yo, salela ngai ngolu na yo. Natiki na maboko na yo libota na ngai, olongolaka masumu kati na bango, okangola bandeko na ngai solo na bilakeli mabe, osalelaka biso ngolu na yo. Ah, merci papa. Merci papa Rabi. Merci beaucoup. Merci na pasteur Mayata, merci bana nyonso de la foi, bana nyonso ya CFC, Nzambe apambola bino. Amen. Yesu alingaka.